Mbote balandi ya émission Tukundola. Émission Tukundola ele kaka mingi na Ramse News télévision. Toza sur YouTube en ligne. Liboso na bino ezali nzita loketo na sima ya kamera tozali na Joski Saba et pembe na biso to bosante mande kono soto oyo ba landi biso tozali na Yannick Gasuma, Audrey Kanza, Prudhomme et Shidi. Bandeko bino nyonso tu bozali kolanda biso to pesi bino lisusu mbote. Mokolo lelo na yambi ba docteur traditionnel ba na bosanité vraiment na pesa mbote na bandeko nyonso tu o bazali kolanda biso lokola Nicolas Babote depuis Irlande, William Lotumba peintre o asimbi makambo pena na mboka na biso, to bosanité Alain Nzele, leader de leader international abi Alain Nzele, leader international et siko zali vraiment mbote. Papa Lola Tigosé balobi e bendel vraiment makasi na kati ya France na Paris pena esika bozalina Diomas président ya orchestre Marche de Boostar esika bozali bolanda biso boyoka ndenge nini tozali ko développer na makambo o nyonso tu ya mokola lelo. Mbote docteur, mbote non oncle. Kombo ezali nani? GG Tango Fort. GG Tango Fort. Bon papa. Kombo nanga Pasteur Silas. Bandeko bozali komona na plateau na biso naza na deux invités o bazana biso elongo baza ba docteur traditionnel misala bomba salaka bokoye bango tout de suite là bozali komona pe dali boso ba kisi ndenge déjà ezali docteur GG ozali docteur traditionnel oui expérience na yo vraiment ezali na quelle maladie oyo traitaka ngana tita maladie belé na titaka mais na muta boyende nete mso kide hemorroïde tozo infection tozo diabète tozo rhumatisme tozo maladie ya asthme maladie ya pema maladie ya rat o ya bana wana tout matita maladie de bela zana ngona tout na titaka tout na tita maladie de bela sala msala nyonso yango maladie de beler ni dom so na tangi na moko to ke to lia biso tembele mais o ayibe que no zana ka maladie ya belara et singa tita mukoko numéro na téléphone za na kopesa po babenga ya msuna sur mita boy bakilanga tu bayebi ngai na sali presque une année na mon soutien intérieur bayebi na kinonzo bakisanga na idio fona mboka na nagina ya bien avant même akamwa coronavirus epesa maki pona ba transport epesa mobulu na komuna retard ba contretemps na ngeli na mission pona pesa bo bayebi ngai nyonso bayeba reno je tango força na zongeli po bayeba ko benga to ba ne ko nema sona bisona bango. Docteur, okoki ko expliquer biso vraiment pour un problème d'infection. On est allé thème na biso ya lelo, ndenge vraiment to solo là ensemble na deux invités au bazananga awa pour une infection. Quand est-ce que notre femme se sentit que nous a déjà une infection dans notre naïe? Bon, ce que ça na mobali azana effet na ngoninga mona kana ko expliquer so pe moi spécial effet na ngoninga pe ayo ko rapi. On a évité na pesa tous les côté mobile na moi c'est moi nzela moko bena explication na en global ouais ce que benete do bana kota moi so alinga ba na zana infection moi si ndinga régler ka ba pirina nyonso ezala na date fixe so moni akoma zo les 15 les 17 donc ba date comme do bouleverser moi déjà ça ezani essayer ya biloko en infection on a comprendre bien il faut expliquer très bien ko bouleverser comment il y a règle tout comment. Il y a règle, à genre les 15, chaque les 15, il y a fait de moi les 15 est comme les 17, et comme les 18, et comme les premiers quand ils ont infection, ça la bongo. On s'en dit pas qu'on peut me couper dans tout, comment ils ont fait infection. Comment on appelle, n'dinga zo bouleverser ba date wana, so ka ils ont monnet ba saté mo da boule mou ba boule, on ils ont infection ça la bongo. Au moni pe dès so les makas, ayo pana pour son baliti. N'dinga moi ça dans baliti pani en vivra. Vous avez l'eau nzama kelen d'autres fois yo kabilo on met sur comment sentir bongo on a une infection ça la bongo so pour na balipe au mona pe kuna pona pe na besoin balipe aya kuta njuas kuta kamkete au mona emso bimission mbuma na nice na biso essayer de sumara ibna ko bimission mbuma au mona pe pe na besoin balipe mona tezanete mukene te mona muki on a fait infection ndenge yela biso mibali ezala bongo. Si on a une infection par exemple oyo et ça là que non
peni na biso ba mibale comme net ya kolemba wana eza directement au to benga faiblesse sexuelle disons ya wana sikoyo pona koyeba keno eza yango esalaka nini o elaksa keno eza yango yo okomona ozana pour ça pendo sur la mwasi ne pense la mwasi mbali pour ses alliés bo sur la bomo penda boy pa au sali boy aux 8 au sali au kokite au katani okomona be peni kometo muke neta mwana muke omo penda aux alta donc penda donc ko sandi penda nzoto penza yoti neta mwana muke na age aux alliés mais aux la peni na ndenge ozala kina ne oza mita boy wana ndeza yoti on les infections ça bongo okomona de mukongo penda et 4 mukongo osa mukongo penza katana makolo penda bulemba faiblesse soki komeli comme infection na hémorroïde interne wana yango epesi biso musomba okonsoma kila ko santi penda peto les attaques ni kokunda konda on les effets hémorroïde na infection sangani esalo be fait wana côté mobile to sisi na côté ya mobile tozala na combien de sortes hémorroïdes tozala des sortes première sorte na deuxième sorte eza hémorroïde interne eza différence oyo interne wana ngo ezala makasi wana ya kati wana siko oyo ya interne ndenge moko eza na ndenge ya kati ya nzoto eza ndenge ya kati ya nzoto pana siko mutu akoyeba ndenge nini ke ya komo sentir hémorroïde oyo eza ya kati ya nzoto ya kati wana okomona efe nango tous les deux ya kana mkongo mais siko ya ye hémorroïde ya kati wana mona mkongo ezo katana koto penso maso makila e mususu mona ebimisioni musoma libanda de omoni likolo pendant moi pendant boy pendant équipe de course até loba de po comment kitsamwa lobogo ka sonité il faut que le baratalaka ba téléspectateurs bazakuna ba batala biso temps batalaka bango po baye baramaka munenge ezoleka expliquer biso très bien quoi yo okomona hémorroïde wana que nous les hémorroïdes internes wana okomona soko so la moi pendant boy ndenge pendant moi ça na bali omona pena peni pena boye ozana posa sola mama o mati pena boye mo pena osali boye kutu pena osali boye mais eloko te okatani okomo zwa idée mo boye okanisa makanisa mponzo tombali se tellement ozo na ndenge pena ozalaki après ba 2 heures pour d'état après makanisa so yé boye telimo o te boye eloko ate wana mo interne wana kati wana ya bizona ya sala bizo be fe wana bakisi nango awa ezali tout nazana ngo awa ezali nyonso wapi kisi nango o ezake non soki neti mutu azada na problème ya bongo ba contacter yo bamila ka komela yango siko ezakira combien de jours net kit ozara une semaine kaka komela yango zo me tongo pour une semaine yo mo tozo milango pour zo mo peso be fait mo boye par exemple ozala na bo mobali nyonso so aza pena mobimba il faut sentir tongo poko funzo na bale telema 3 funzo na bale pena travailler so moni pena tongo poko eloko pena telema te mais tozo na kisa ngo yo mo sa be peso fait pena ya nini il faut so la mwasi wapi kisa yango siko pona komela yango laksa pour le téléphone ça na bon pour pas pousser wana se ba kisonyo so c'est etambola pour me la ningisa ba batala déjà on comment on sait que bien pour so yo ka bien te ton meli ngo yo ki bien ngo te pesa comme c'est que bien comme nango eza c'est que bien ah c'est que kisino za bien ngo ndenge za boye soki moto azwi yango bandeko nanga binono surtout bolanda biso kiso comme nango c'est que bien balobi benga numéro ya ba docteur benga bango partout aux ali benga bango partout aux ali okozwa kisi o seke bien ndeko nanga yo muto déjà un problème ya robota yo muto kokana ko telema te vraiment kisi yango yo seke bien docteur siko seke bien oyo yango nde muto omela une semaine ya muto omela une semaine omela tongo pour verre chaque jour omela ngome omela kisa munganga te ko sansa kisa mundele te masanga soko mela pata 2 heures de temps principalement ni masanga na yo faut mela tongo pour yo pena zongi ndenge ozalaki oyo apana bien fort vrai kiss o ali bikeno azala ba kona na buto tangela ya ozala mo ide interne wana e fe wana tu azala ngo limeo na chombo eza wana otika ngo azwa nga benga nga penda ala la te penda ozala no azana e fe yo apana boye abenga nga jete tango fort soki bongo hémorroïde soki dérange wana okozala na problème pe ya ko chamwa si zemete oyo akuta ta posa o tazem kuto ozala te po zemete tshaka soki mukongo bisa penda anormal po maya mukongo ne ozo pe fe wana kuto maya mukongo sina kuta endurance nango au moins o tebo ko moi kuto o senata moi pour sente moi ça passe il faut qu'on mele kiso yo après o zonction ndenge penda ozalaka po bana ko tshaka soki moi c'est me ko tshai mais pour na boyenderi papa pasteur Jean c'est là. Est-ce que Namakambo ou non surtout docteur GG Alobi? Vous confirmez hein? Oui, papa, on a confirmé.
parce que nga nazomoni nga moko lokola témoin ya liboso otofani na ye na mona ndenge bat bayaka mais nga moko nazalaki na problème ya libumu oba ventre nazoloka pasi mikongo apesi nga kisi wana talaka vraiment téléspectateur pour tant expliquer boye ba ibara déjà ndenge nini moto azopesa explication bandeko ye aza lokola azopesa témoignage ya docteur GG azala na problème yango lelo azo témoigner boyoka ye eza makamoko ya lokota te témoin yeyo vraiment eza likambo ya solo nazoyebisa bino bandeko na nga bolanda bien kisi oyo eza kisi moko ya malamu soki omeli yango libumu ezoswa libumu ezosala kokale ndenge tokota toilette ozokota toilette malamu te soki omeli yango okomona effet kosala obandi kosumba bien ozolia bien pe pongi pe malamu mikongo esili pasi yo siko bano souffrir na maladie nini ngai eloko banda tungisa ngai ezalaki typhoïde à partir de typhoïde namoni ke nake sasa l'examen bayisi nga oza na typhoïde na ye na tuni bakisi yo osalaka est-ce que na typhoïde ekoko simba ya alobi non bakisi na nga soko omeli yango okosentir bien namelaki yango 2 fois seulement mulangi kaka moke oyo apesi nga nameli yango 2 fois namoni libumu na nga ebandi kosala bien na lelo ndenge naza boye soki nazalaki na douleur wana mbela nalinga koya awa te alors bakisi na ye ezosala bien kutu asa bakisi ebele toza na noko na nga azalaki na diabete asali bakisi lelo aza normal bakisi na ye soki omeli yango okomona bien okoma pe bien même ndenge azo koexplike biso mpona ba hémorroïde ya kati to ya libanda omeli yango okoma na kimia. Merci bandeko bino nyonso to bozolanda biso bo contacter vraiment les docteurs sont là bo contacter bango bozwa pena ba bon médicament traditionnel oyo ezosala ke non ndeko nanga yo mutu déjà oza soki wapi oza na problème ya ko bota yo mutu na 4 heures au télémarate docteur GG aza disponible pour na yo azongisa bo pekileki ba bokungu banzoto na yo ngana confirmer yango po déjà na moni daba eko mon vieux vraiment esika ozali alenzele leader international et siko za vraiment benga ba médicament déjà yango po salao nzem docteur GG oui tozongelo le susu sikoyo pona ba infection par exemple ya bana basi est-ce que yana bana basi mususu oyo bazalaka na problème ya kobota et loko nini o esala ke no bandeko na biso basi misusu bakoka ko conservar te wana eza hémorroïde interne sanguine infection kumile eben hémorroïde interne wana kati ndenge mobali penda ozoka penda mtoto mobali penda tellement bien te mwasi pe fait wana pa na ye ayoka poso mobali te oko toucher mwasi bana ema boy kana pena sida otela mwasi anda ko yeba ina zana hémorroïde interne wana et puis c'est infection omona ezo bouleverser ba date na ye ba période ko bouleverser ka boye omona sel bon passe avant régler ko sel bon passe omona pe yango ya na et comme ça matisme lile et donc bien nyorankao so e komeli pende yango e comme ça nyorankao c'est que faut me ba ki c'est pas ngeza li so ko me ba ki c'est nga penso ba kawana numéro ngeza no pesa ozo numéro ngo beninga o meki c'est nga para une semaine so que simité mo benga no bisa c'est que docteur je sais ko yo ndo okosangai ngana zanga bobimba ndeko mwasi o azana problème ya kobota soki abengi yo azu médicament na yo mbala moko libote ko ya pende ko ya ngana zana ngana isesa wana vandia wana pesa destu mobimba nazali siko ba infection no o traitera ndenge nini po elumba ndeko akoma na temps normal pa ameka ko zoaze net infection na ko tuna be fendi ngozoyoka soki musuzo pesa mo kusuzo kwanza na sia ya bango basi no pe kisa ko baki na kisa ko mila soki zaka no waka iziko kwanza te kani ngoyoka ba be fendi so wana pe kisa ko mila na kisa ko tongola pendant une semaine pour appela guérison pendant malam mama yo mutoza soki wapi na yebike no bandeko na biso basi to bomba likambo te aweza plateau moko tozoloba vraiment vérité soki oza na problème ya kobota ngonga esebeti benga docteur GG apesa solution yo mutu oyo oza na problème ya kobota na bandeli ngonga esebeti docteur GG na bandeko na biso basi mezana mutu mususu pe kobota pe za nango problème ke no ikoza balakela ye na famille est-ce que na ba niveau wana yo kokoki obotisa nga na bota so eza no eza ka maladie
soki eza ka malade eza malade eza soki nzambe dia alia mutu mpona yo wana eza nzambe ne mutu akosalisa yo soki ezaka problème ya malade ezaka non libotano bakangi appareil il faut mela kisi mpena bokoko soki epa nanga il faut solution emonana epa nanga solution de mona soki ezaka non eza malade il faut basungo mpena obotana bokoko tous les bokoko mpena ebota munga na nango na traitaka bien au traité pena moto normal wapi kisi yango oyo bandeko na biso basi bakoki omela po epesa bango solution eza wapi kisi ya docteur molangi oyo ya moke même ate ya monene eza problème te yango oyo so komona yango nini komona yango en cas de quoi en cas de quoi en cas de quoi namela soma kisi oyo namela pas de on a aussi sous kao nazana que non nazana infection et puis sanga kao kobota bona mais ce que yango tena pano ko melango il faut saloni ni bilo wana osala pena bien fort en cas de quoi docteur GG kisi oyo balobi fo ningisaka yango balobi kisi oyo soki vraiment ozwi yango babenga yango en cas de quoi soki kaka ozwi yango yo ndeko nanga mwasi yo mutu oyo bazobengana deja na libala yo mutu oyo bandeko ya mobali bakoma da kofinga yo o nzungu elela o soki nini boye ngonga ese beleme docteur GG yeyo meka au sentir en cas de quoi yango o sombi o baye lobi nango 5 bana docteur eza bongo te eza bongo maloba wana docteur sikoyo na ndenge osalaka bakisi oyo boye ba difficulté nini vraiment oyo kutana nango bon ba difficulté na kutana ba koyoka ka o bato bazana kati ya kobela ba yininga ona ayoka boye na sala kisi na PC après na sima benga na numéro na téléphone so kisi na pa na yoki bien yaka na posana boye mutu suda na posana yo tango ke kuna bransenga masane pe msusu a bransenga côté msusu donc nous avons que na zwa kate no mutu mo ya ko zwa kisi na ngai simité de ko bena été donc mutu pa pa même ora pa ko mutu pa ba langa makasi kuna sali inane pa na mo so ina mboka yo zo bakisi ba msuba wa kufa wa kena wapi eloko benga na comme une mission pour na confirmer non c'est temps fort commis pour na comme une mission pour ba mona nga mutu ba non c'est mutu to loja aye pour na permettre pour ba ya rebelle ba benga rebelle merci beaucoup docteur papa pona bakisi oyo ya bana basi to bengi yango en cas de quoi commentaire nous anine commentaire nanga ezali ke omoni bana basi tango ba régler kawana problème ekomaka ko sanctionner ba nzoto ebele soki o mobali siko tango azuba infection wana ekopekisa ekobota bale ko mususu pe bapo o bazo subela wana bo asubeli atiki na ndako tango akesuba susu to ko suba su na ndako na poko to na butu infection wana gaz wana ekoti na nzoto na ye mwasi epesa ba infection yango wana ndeko docteur tango asalisa bakisi wana ba experience pe ezali même na ndako kuna même na mbuka pe asalisa ka vraiment ezana experience makasi soki mwasi ameli yango be fait wana be infection ba douleur ba ventre esila kanango simanango akozwa libota donc il faut amener la kisi wana na temps plein pour que malade sala nini ekima namoni docteur osimbi déjà bakisi oyo eza ba chasser na kati na ebité eza nini tokobenga ngo kisi nini otobenga koma kangadadi o kangadadi l'accès ba téléspectateur o koma na kangadadi o koma na seke bien kangadadi eza pona basi au moins moi sous ndoto moi pendant peleka ebimisa mai kaka otiebo pendant pelele surtout je sais que bien on a pourquoi ozi kangadadi na poko kabula ngo défendre ya boye ozi parti ko tata le musuti ngo mo pamba au fini o sokoli bien avant là lo tiango na ndoto moi so lali na tongo sokoli zo na pourquoi o tie donc ça là tongo pourquoi yo ndi ko mona donc ne kango pendant zonzo pendant ndoto moi pendant verge pendant ozongi pendant verge yango to pesi komba kangadadi bango tu baye bien ngo bato tu na salle nyonso na liberté Pascal comme na masila nyonso nzili baye bien ngamta bala na bien mobima na bango
Merci beaucoup namba téléspectateurs ning bozolanda émission na biso tokundola ya lelo to rappeler bino to yambeli bino docteur traditionnel docteur GG azana biso elongo. Merci naba ono surtout bozolanda biso partout bozali na France lokola Alex Yokohama to bosanité vraiment ya kopesa lisusu mbote C8 kombwati Sébastien o C8 kombwati Sébastien molongani ya mama Lili Casimir balobi sauvetage ya bateau Titanic. C8 kombwati Sébastien yende moto bâton de Moïse kwa isikoza to bosani pete mama Zizelle Kanzeo isikoza na États-Unis d'Amérique code 001. Docteur, oui, pesa biso na ba différence ba kiseza awa na ba malade na eza kisi ya infection tombola yango kisi ya infection infection kisi estomac mutai pendant estomac ne dérangera kisi na yango oyo eza kisi ya hémorroïde potali bomo oyo basi yango oyo eza même kisi na wana oyo ne pona mutu a diabète oyo malade sucre ko va même ata mbaso traitera yango mbaso na traitera mais na lengo sala yango te na traitera yango na traitera la sike yo bois ki la pibat mbaso bon eza makambo ya kana ngoyo mususu pe oyepe boye pe na yobe mawape na bois kilo pe kaka so mutu be na bois kila yo oyo eza pona malade pema o pema ya kama mono oke wana tuna sala un mélange na tension nyonso na sala un mélange yango na sala yango bon oyo eza pona typhoïde malade nyonso za na kitala libumu ta malade typhoïde libumu nyonso nde yango oyo eza pona biso mibali nde pona force zo mona penzo mena ba faiblesse wana mibali wana zo mona pene kuma muke olingo penda osula pena boyo beti boyo lemi makasi so linga penda otele mapena tata ngvam yango yo kuma obe yango di to pesa comme 10 match yango yo 10 match o nde pona ibeki la bana malali arato wana oya bana mkende malali na yende yango kisi nango yango yo bon mususu oyo pona muta bien musoma wana musoma déranger ameli yango oyo soit bien musoma so makine bi mayo meli oyo ne obaka ozoti mafuta mbila obaki na Nice olala nango pozo zapenda musoma normal. Merci beaucoup docteur tout comme presque na fin ya numéro na biso ya lelo to lobaki lelo to yambel bino docteur GG apesi bino d'abord moins extrait ya bakisi nini oyo ye asala kapona et traité bakono oyo ezali ko tungisa bino azali vraiment na témoignage ebele na kati ya mboka na biso bo contacter bo kozanga te bozo ba résultat ya malamu. Docteur lokola lelo tolobeli mwandambo concernant hémorroïde oyo biso ba mibali nande bana basi bazala na problème ya kobota mot de la fin na yo na numéro de téléphone azana posa nga numéro de téléphone a pesa na adresse de avant non na vani na chango na masina quartier 3 aveni mutangi 510 numéro de téléphone 082 51 47 667 082 51 47 667 ola posanga zo numéro wana abenga akozwa solution malade na tuto tangawa begeni tous les malades azana ngo faut traiter bokoko malade ya linu nyonso abenga nganda akozwa ndege kezo makasi 082 51 47 667 numéro na ngande yango wana nde toza na République démocratique du Congo na Afrique bobo sanate code na biso ezalaka plus 243 plus 243 après boche numéro ya ndeko na biso bokozwaye papa numéro pesa biso mot de la fin pona toka bwana na bino lelo bananga ya suka ezali ke bandeko nyonso balani émission oyo ba contacter numéro oyo Dr GG apesi ngapena ko pesa numéro to fandi na ye esika moko ye azana mutangi 110 a ngana za mutangi 110 alors bakisi oyo eza bakisi moko oyo ezo traiter na malade nyonso ndenge atani wana. Merci beaucoup papa, merci beaucoup aussi docteur na bino no surtout bozali kolanda biso ezali émission tokundola oyo eyambaki docteur traditionnel na ndenge bomoni kenyo surtout awuti koloba na pesi vraiment longonya na bandeko obolande biso papa ndeko nanga mobile esika no surtout ozali ozana difficulté au docteur nyos nenga lobi awa ko hésiter te benga docteur ozwa vraiment soin approprié et pas naé yo pende ko mwasi bakomi ko bengano na ndako pondenge ozwali ko bota te benga docteur
ozwa soin okozonga ndengo zali yo mto telemaka lisusu te yo mto betaka un coup yo mto kokaka lisusu te yo mto zalaka so basimaka olembi bakisi eza ngamo na promettre bino bakisi eza docteur GG azo telemisa bato ezala problème nini o wapi maladie ni ozanango même ata o ligne ça la passe docteur aza disponible. Devant vous, c'était Nzita Loketo Léon. Derrière les caméras, réalisateur, tout cela, je vois directement Joski Saba, Yannick Gassouma, je vois encore mon ami Audrey Kanza. Bande kobino no sotoboto landa biso, bo zapete, bo continuez toujours de suivre votre chaîne Ramsenoso TV, bo zo vraiment ba numéro aboye. O eza mokolo ya sukate, tozo continuer ba numéro oyo mikolo no soto chaque semaine bo banozwa news ya docteur GG. Ndeko nanga yo mtoza na problème ya mabota, docteur GG yeyo akobotisa na une semaine a peso bakisi oluki papa pa wo oboti 5 bana 4 bana famille sepeli yo pende ko mobalo za na problème ya ko telema okoka ko telema tele bosa mwana mwasi vraiment toza disponible ya ko yamba bino esika no surtout oboko zala bobenga pour bozala na sentiment ya boye na pesi mbote vraiment epa ya Alex Yukola na France sans oublier C8 combat Sébastien Sébastien C8 combat Sébastien Molonga ni ya mama Li Casimir mon vœu avec tout respect je te dois papa Lola Tigose na Paris balubi bundela makase zaka ayo na bosan pete mon vœu Alain Nzele leader des leaders international. Pour moi je vous dis au revoir.